Victoire Gandé à victoire. Victoire Gandé. Luka numéro na ye. Basi sana hata. Let's go.
nasepeli makasi na ONG na biso na musala bazo sala ya makasi en tout cas pe imagina longonya kende liboso ba misu bayaka a balongola biso basaite bazui batiki yango ka evandi se mbule beti ezongi su na terra c'est ngo mombele za kasalite mais tomoni imagina musala ezo sala mana batu bazo longola mamo bazo ke kobwaka tosepeli makasi kende musika na musala ozo sala o kanise biso bana limete tosepeli makasi Eza na 3 missions na émission. Mission à Liboso, na yaki ya sensibilisation gouverneur de la ville à Timbenga. Omoni que place où eza salité makasi. Ba kotika batu ba vivre boyete, so batu ba vivre boye, salité leki maladie ezali, insécurité ezali. Yango to ekobokisa. Deuxième mission na yi semaine passée na esibino oye kosala salo tobokisa. Donc tobonisi rond-point ozongisa ngo nde ezalaki. Yondo bovanda awa yondo oza censé obokisa ngo. Mais so oyebisika ke yo dépasaki mbongo. Ngana kozongisa mbongo yo. Okopona. Ngana ozongisa mbongo te. Po ngana a l'état te. Attention ke pas l'état otono na tindaki. Oza censé place okomisa ngo. Mokomisa ngo te po l'état futa yo. Na yaki na ete bino lokwa bino mosala la place wana banda watu mwa batunda ko balingi mosala kini bope bakoti na kati bazo ata mbuke bapesa yi bakombola donc ngana kosuka wana mais soki yo lobi na ngako twaka rapport na
napesi Douglas napesi ba gouverneur toa kosala mosala na ezo bato bavandaka na ezo balobi message na oyo eza mosala leta moye toboyeza te mais biso mpe topesika selon rapport na biso ndenge bino bokutana na gouverneur bosala tobandaki rond-point ya bakonzi ebele bandoleka ezali mpenza zamba oyo ebotaka nyoka ya salite ya wese etaka biso tozala lese te bapolisier batumisaka biso fort bapolisier batumisaka biso fort tokenda kose yo simbani osali tolongola fulu to tolongola fulu elongwa kutu elongwa mer baevakela biso ata totisi elongwa tocumolaka nomoni tocece bamoto tia bamoto me tobunda mpe na mer biso message eza kaka to gouverneur oyo ekokoma kitoko makasi yo nde okobakela yango yo nde okobenefisie na motu epa kitoko gouverneur abandaka koto otema ayoki susi ya bana mobele ya bana kalamu ali bovanda na bacondition ya salite te papa c'est ça bino bolingi etikala boye ezonga ndenge ezalite ya rond-point na biso eme ya biso tolingaka nde mwa message dernier rond-point parmi barond-point permettre biso mpe mwa message ekoma eza mpe message ekokoma loba gouverneur biso misala toosala ya kini bopeto biso mpe tokoti na kati tokotyao maboko na bongo gouverneur akosepela kotindelwa tomela mai mais soki olobi ke ngai nasalaki il faut avoir mosala ebanda bafutanga wana tokoloba po wana tooblige leta tokosala bongo te tosenga ndenge ya message na biso mais nde ezalaki bo nde yokomi kitoko me wapa be alekali na butu amaba oyo balobi kakisi bango yeseni
bon pour la maître Gina tovandi te belé na rond-point ezalaka toujours salité so totamboyi na rond-point Kasavubu totamboyi na rond-point mosusu tokutaka propriété même na balemba omona na rond-point lemba mo écran géant moi nini mais rond-point la biso ezalaki reculé babanda occupé yango te mais ndenge maître Gina zwi initiative ya koya kobongisa rond-point eza esengo mpona biso bapepe toza na rond-point zo eza fierité na biso eza biso ndenge toza babénéficiaire tosepe na idée na ye ya koya kobongisa tosepe na idée na ye na gouverneur de la ville mpona kini bopeto vraiment tosepela tolingi salité te po environnement soki bato baza salité ezali bato barespiraka d'abord bien te en plus maladi ekota trop mais soki propriété ezali mpona maladi eza mwa un peu difficile yango moni initiative bazwi ya kobongisa rond-point ezo eza esengo mpona biso tosepeli makasi biso bachauffeur tozalaka awa tobandaka deja kobongisa avant mais ndenge gouverneur na maître ndenge gouverneur atindi baengin banini mpo edégage salité esengo na biso yango wana mais batonga nde babongisa ndenge tomoni bamarketi bamakambo tu ndenge ezali tosepeli makasi mpona initiative ya kini bopeto longonya na Gentini Ngobila na maître Gims na maître Gina tosepeli makasi mpona ngai eloko ya malamu na koapresie eloko ya liboso gouverneur aza na posa ya salite te place azali eloko eno ya malamu ya important ata nzambe na likolo aza témoin gouverneur aza mutu mabe te mais tolinganaka mpona komonana na elongi te tolinganaka mpona baarti na makambo oyo ezosalama ezomonana gouverneur asali mabe te na sepe na gouverneur ndenge aye kosunga biso rond-point oyo ezo ezalaka boye te rond-point ezo biso baétudie toyaki tovandi na bakiti mpo eza rond-point snel e rond-point snel toanda ovanda awa na bakiti totanga osilisi mission na yo na kati oyeboye ovandi mais lelo tokoma okamwa rond-point snel ekoma salite boye matiti moto akouta na ndako na ye matiti abwaki na terrasse ya belge terrasse oyo euta mosika ezwi depuis kuna mosika ti eye boye mais ekoma bandako batonga bandako likolo ya terrasse est ce que gouvernement na biso azodéclare nini so mbula ebetika boye omona nando awa nyonso inondation donc yolo nyonso mai na mai nzela olekea te mama kuta esalanga mpasi mama aboti ngai atikala mutakala mpo nini courant na se mpo yolo alaka na courant likolo te courant yolo ezalaka na se atanti yolo azalaka na courant ya likolo te courant ezalaka na se mama atikala mutakala liputa ekweya esalanga motema mpasi estce na ashi nanga nakomona bolumba mama na ngai eza malédiction mais eza bien te kobongisa bien ezalaki te tozalaki na papa na biso egwaki elingi ya biso mingi mais bato balingaki nde egwaki te na genre ya bato azalaki na bango mais biso tosengi na gouverneur na biso alemba biso bana ya yolo te asunga biso mpo eza rond-point snel tozala a bonne terme tozala même morale abongisela biso nde tozalaki ndenge tozalaki abongisela biso rond-point oyo toanda ovanda azongisa biso bakiti na biso gouverneur de la ville Gentini Ngobila papa toabana na yo tolele epa na yo tosengi yo grave te yo osololaka na chef de l'état premier citoyen de la république démocratique du Congo solola na ye atiela biso kaka social atieli biso toza l'aise tookipe na biso kuye te te nde tokomi banzoto eza su na santé te est ce que mobala kosa boye lipa tokoma odefa lipa tokoma odefa yebisa biso réalité. Bonjour madame. Izo
ezalaki bongo mpona koyoka boleli ya bato balelaki mpona place olenge ezalaki kitoko nini okoloba na bandeko balandi bakolanda ya liboso topesi mbote na gouverneur ya ville de Kinshasa place biso bachauffeur tovandaka na yole ezo pointe alasi ezalaki trop sale komona ma lelo baye kosala mosala tosepeli makasi papa Gentini papa biso na ezo na rond point oyo tosepeli komona yo oye mpe kotala biso tala mosala rond point batika yango salite lelo ma tosepeli vraimen makasi toza na joie émotion moya kolobesa te papa Gentini nzambe apambola yo wana mama Gina mama sociale ayaki liboso asolola na biso tomonaka lokola bablake baya awa ebele tomona baolja ndenge na ndenge ta tomoni mama Gina ye moko awa tosepeli mpe tomoni batracteur esala mosala boye esali biso ma très bien coup de chapeau Gentini Ngobila merci ezali bongo Congo Richesse Télévision biso etokiti sur terrain tokuti sur terrain tongaki bongo ose présenter na bandeko balandi bakolanda biso de partout bameka koyeba maître Gina azali nani mpo ete totali totamboli tomoni misala ekosalama bisika oyo rompo ezo ezalaki bongo salite bandeko balelaki balobaki tokutaki lotofana yo awa na bandeko balandi bakolanda yo bakozala mpe na posa bongo bayeba maître Gina azali bongo nani mpe akosala mosala to mpe kobongisa ville na biso ya Kinshasa elongo bongo na gouverneur ya ville Gentini Ngobila Mbaka. Nazali présidente ya ONG La Main dans la Pâte. Tosepelaki ko accompagner vision chère ya gouverneur de la ville oyo ezali Kinshasa Bopeto. Yango gouverneur apesi biso makoki mpe apesi biso nzela po toyeba korendre ville de Kinshasa propre na commune ya Limete. tokomona misala ekosalema bandeko balelaki mingi kotala badifficulté nini okokutana nango vraiment na kosala kokitaka sur terrain toyebi ke terre ezalaka mwa mpasi mingi bamoi kokuta mpe na bato bakomenase yo comment est ce que okozwa lolenge nini okogere bato ndeti ya bongo bon ezali mpasi ndambu mpo na debi mboka evandaki na salite ville ya Kinshasa ezali plus de 20 ans abandonné. Et là, biso toye na gouverneur Gentini Ngobila, toye na vision asika ezali Kin Bopeto. Kin Bopeto ezali état d'esprit, ezali changement de mentalité. Moi na wa botami akoli akomi na 20 ans, plus de 20 ans pour ya ko changer mentalité du coup c'est difficile. Ezane tu baloba na proverbe que nzete si ekoli etengami. Pour na ko changer ngo eza facilité. Gouverneur Gentini Ngobila yebaki ke ko sa facilité. Moni yango ba difficulté ezali ke parce que population azo accompagner biso te mais lelo tozali déjà na plus de 30% ya bato ba comprendre vision ya Gentini Ngobila ezali ke moto amesana so alamuki na ntongo okomba ndako na ye te akoteka likolo ya caniveau akobwaka salite esika alingi moto ainquiétaki aza te moto akangaki aza te moto wana oyeba na oyebiseke babwaka kaka te basalaka boye te ezali mpasi mpo moto akoli na mentalité ya mabe et biso tokolemba te po papa Gentini alembaka te butu na moyo aza na balabala alalaka te butu na moyo azotambola akosepela te Kinshasa ezala boye yango badifficulté ekozala mais tozokende yango malembe mpe population azoresu omoi mokwa liboso toyaki awa bamenasa yenga lobi wana nayaki awa bamenasa yenga lelo mpe bamenasa yenga mais le bamenasa mpa bato misatu bato mibale bakokomprendre message bakozwa su message wana bakopesa bato mosusu eza facilité mais tokolonga elongo parce que Kinshasa Bopeto eza likambo na biso nyonso. Merci beaucoup. Merci. ezali bongo Congo Richesse Télévision tokisi bongo sur terrain tomoni ONG Main dans la Pâte tokomona bokosalaka misala omona bandeko balandi bakolanda biso ete na bakomine mosusu tomoni na kati ya Limete précisément na kati ya Mombele sango ekosalama na elongo na ONG Main dans la Pâte na bakomine mosusu to mpe na bakartier mosusu balingi bosoto balingi ete salite ezala te Bopeto ezala te bisika ete bazangi okoyoba nini na bandeko wana parce que tomoni ONG Main dans la Pâte ezali bongo na kati ya misala vraiment. Merci ndeko journaliste. Awa na koloba c'est le quartier Mombele qui gagne parce que biso nyonso toyebi na esika oyo naosala interview lolenge nini rond-point ezo ezalaka kala donc na bane 2000 ezalaka moto aye kolongwa na ndako na butu aye azotanga te
Kayene awa ezalaki lieu moko touristique mais lelo ekoma na état moko oyo nakoki kosala ba commentaire trop te bino moko bomoni état oyo ekomi na yango mais grâce ya bravoure pe ya management ya maître Gina Banga oyo azali présidente ya ONG La Main dans la Pâte nde abetaki porte na epai ya son excellence monsieur le gouverneur Jansining Ngobila oyo andimaki kotia misolo non seulement mpona kobongisa rond-point mais mpona quartier Mombele. Donc yango moni misala oyo ezosalama lelo ezalaki lancement mais kozala vraiment continue parce que toza wana jusqu'à ce que si tokozongela langi nango ya kala donc ezonga ndenge ezalaki peut-être kozala lisusu plus. ebongo mpona bavenu tokomona bokobimisa basalite na bakanivo ezalaki boucher bokobimisa bokotia na basaki bokende kobwaka basalite wana ekokende wapi bekememama kaka baplace nde bozali kolongola awa te na rond-point ezo bazwi basalite na baveni ya mike baye babwaki wana na veni ya minene mpasi tokomona yango nde kosalama kati ya ville ya Kinshasa vraiment bakolongola basalite na baveni ya mike baye babwaki yango na bisika oyo tokomona poubele ezali ebele nde tomonaki awa na rond-point ezo. Bon, nga pena naza na ba preuve te pe nakoki kopesa nakoki kondima eloko wana te parce que biso na kati ya ONG na biso vraiment toza organisé yango moni son excellence gouverneur de la ville atindaki mituka oyo moni ya Kinshasa bopeto wana ndenge balongolaka basalite wana bakenda kobwa yango na bisika bisengeli donc biso toza te wana tolongola salite tobwaka na baveni ya kati non ONG na toyoki kosala bongo te donc tozosala mosala oyo place oyo ONG La Main dans la Pâte eleki soki obeti tour même si ma 2 ou 3 jours tu verras que réellement on était passé par là donc une fois de plus je dis merci au gouverneur parce que tondimaki te na makambo nyonso eleka na ville ya Kinshasa na ba multiples préoccupations nyonso aza nango mpona bana ya Kinshasa lelo andima kotia mosolo mpona quartier Mombele et puis na rond-point ezo biso bana Mombele tokosunga yo oke mosala ya Kinshasa bopeto endimama na Mombele puis Mombele bayeba ke à partir ya kobanda mokolo ya lelo nde osala lancement boye il faut tomesana na culture osala salongo chaque jour devant ba devanture na biso ya bandako. Merci. Merci beaucoup.